obongina lokumu yawe lokumweza yayo. Jusqu'à la fin au nom de Jésus-Christ, donc ça me répète l'obéir. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen, amen. Est-ce que mon domo a commis le sikaolo? Mon domo a son solito et l'amour. Son casaya avec Timilo, avec Timamoko Makasi. Milolo, Maboko Makasi. La Tina, la Corona Michoyesh. Amen, amen. Amen. Si que je dois mieux, nous avons ya Pambola Yoloba. Amen. Nous allons continuer cette série à matin à Bissot. Nous allons sur les trois ennemis de l'homme. Quand c'est les trois ennemis de l'homme, nous avons été ennemis à l'Ibosso. Oyo moto segeri ya longa eza musuni na yeloba amen. Musuni ya monde eza ennemi ya liboso ya bina yo. Ya mokoro no bakete marcher selon l'esprit pour ne pas accomplir les désirs de la chair loba amen. So ki nza pazo senga ete do tambola na molimo potoko kisa posa ya nzoto te. Ya bakete musuni asa ennemi pa ina biso loba amen. Bongo to yaki komona ennemi ami bale alobili biso na tina na satan ebelobi ete azoro de comme lion azali nkosi te bazosala tactique ya nkosi azoro de lokola lion azonguluma lokola nkosi koluka nani ya kokanga pe ya panza loba amen. Ye soka bali kotaki atakaka groupe te akendaka mopanzi oyo azokende mopanzi ye wana lion aliaka. Et toi, comme on est ennemi à Misato, ils ont été mokilio biso to fandi loba amen. Aya mokilio biso to fandi. Oyo zolingo sepelisa. Oyo lingi ko mema na mukongo na yo. Olingi ko mema ngona sak na yo, bamona yo fin. Mokilio nde mongona na yo loba amen. Mokilio mongona na yo, azo préparer pour amena fin. Et demanda qui est pensaba lobiete. Li fait le salami pour la bisote. Mais ça va venir pour la satana. Na baïnyo so batosi elongoloba amen. Soko lingini fait les ayo, mais place na yo ezana lola loba amen. Donc follow nga satan. Ba lui résister di kolona ye, il faut le de vous. Soki yo pas meli ya ko za musika na yo loba amen. Telemi na ye, akuki ma musika. Wana les trois ennemis de l'obaki. De l'obaki était Zaki kobatisa kolobaite Zamba lobi ne sait pas agir dans l'ennemi. Kotika te monguna na yo asana. Kotika lenzelaki. Makasi yo azana ngoso ka yo pesie. Soko pesie bakasi wana te. Azana bina makasi amo. Azana bina makasi amo. Donc ko pesa enzel ba bine ne pas l'accès bien. Ko pesa enzelate. To monaki
Tango mokeka kanzama pesa kienzela. Pona Job. Nini yake na via Job. Amen, amen. Donc au pesa enzela, toko pesa enzela. Bible vient de Jean 10 partie A et kokisama. Les volets ne fait que pour dérober les gauchers détruits. Donc Oyiba, Oyaka Pona Koyiba, comme on m'appelle comme Bébi Saloba, amen. La recompense est ratée. Et tu as économé la géniette. Ne crains pas ton ennemi. Obanga Moumouna na yote. Pour nini Zapa Lobi Obanga Moumouna na yote. Zapa Lobi na Jérémie. Yokende. Loba Dioso ngana tena manokona yo. Tele bali boso na bango loba. Na sali yo ngako moko molai. Oya ebende, miri ya ebende. Tele bali boso na bango loba. Kobange loko te. Mais soko bangi bango. Na kobangi soke liboso na bango loba amen. Ali kobanga bango te. Mais soko bangi bango. Jérémie na kobangi sosu liboso na bango. Donc tango biso kobanga katango konimekoya. Zamba lobi akobangi sosu liboso na bango. Na mokolo lobi na biso te kobanga munguna na hotel. Il te feront la guerre, mais il te fait comprendre. Amen. Bitumba bakosa elo zeyebani. Zamba yebi akaluba osana no bitumba. Mais bakotika na kolonga yote. Una sali ondako molai ya ebende. Mili ya ebende. Oba kwa toucher yote loba amen. Les longs zamba zoloba na biso. Domine au milieu de tes ennemis. Manguni abasa, zamba yebi manguni abasa. Mazolo banayo. Domine au milieu de tes ennemis. Donc ça veut dire, konza nikola manguni na yo. Manguni abasa nzamba sebeli basala. Et yo konza nikola na bakoloba amen. C'est possible avec Jésus. Au konza nikola manguni na yo. Psaume chapitre 110. Psaume 110. Verset 1 à 2. Psaume 110, verset 1 à 2. Psaume chapitre 110, verset 1 à 2, Natangi, na Kombo na Yesu. Parole de l'Éternel à mon Seigneur. Lidoba na Yahweh epai na kolo na ngai. Assieds-toi à ma droite. Fanda na loboko na ngai mobali. Jusqu'à ce que je fasse de tes ennemis ton marchepied. Kino ngana kende kosala bangunia na yo. Enyatelo na yo loba amen. Amen. L'Éternel éteindra de Sion le sceptre de ta puissance. Yahweh akoyeba kosembola uta Siona lingenga ya kuyana ye. Domine au milieu de tes ennemis. Yo konza. Domine konza. Likolo to na katikati na bangunia na yo loba amen. Amen. Yo konza katikati na bangunia. Yahweh kosembola uta Siona lingenga na ye ya nguya. Yo konza katikati na bangunia loba amen. Est-ce que vous devez vous dire quoi? Asosoli? Abete lo bazama maboko makasi. Betela lo bazama maboko makasi. Amen, amen. Les tombats qui étaient vendredi, jeudi, vendredi. Vendredi était Namarome et Zalaka était Soki Bakebi Tumba, Balongi. Mokonzi alongisi bango bitumba. Bakangi ba prisonnier de guerre bayena bango na mboka na ba. Mokolo moko bakosa la fête pona kosepela victoire na ba. Roi kofanda na kiti na ye, roi fandi na kiti na ye. Akotika kiti moko na droite na ye vi. Kiti wana atika ngo vi. Siko bakotanda emprisonné nyonso na terrain to na stade batandi bango wana. Emprisonné bakangi bango batandi bango bazesika wana. Peuple fani wana. Sika oyo bakobenga mokonzi na mapiga to moto oyo alongisi bango bitumba wana. Tango bakobenga moto wango. Tango kaka yazo kota. Ba prisonnier de guerre nyonso baokumba bena yeloba amen. Alléluia. Amen. Donc ce baganga comme na ye tanga zoko peuple so beta maboko mais ba prisonnier de guerre bakokumba bena ye pona kola tsaete moto ndem talongi bisolo ba amen. Amen.
lelo sikoyo ya zo makana baklamation bazo betele maboko baprisonnier bakumbami bazo ya malembe kino akoya kofana na kiti wana oyo eza na droite ya roi afandi wana tedaleni roi alobi ete loboko na nga makasi na ngai ye yoza pembe na ngai oyo alongisinga na bitumba oyo loba amen. Donc ntango bible soloba ete kona soloba ete babi liloba na nzambe bili mpo na nkolo na ngai abi assieds-toi à ma droite jusqu'à ce que les femmes de tes ennemis te marchent bien. Babi ete fanda pembeni na ngai na loboko na nga mobali tale na kiti oyo bokosama iko na yo kino nakomisa banguna na yo nyonso enyatelo na yo loba amen. Yango bible elobi au nom de Jésus banguna nyonso baosalini baofukama loba amen. Babi kobana likolo na mabele mpe na se na mabele kolo basoloba boye abi ete fanda pembeni na ngai kino nakokomisa banguna no marche mpe na yo ngai uta siona natomboli ngenda na ngai ya nguya uta siona nzambe atomboli ngenda na ye bato bapesaka bakomanda mpona komandema apesi komanda moko azotambwisa peleto mpona na mwa nzete mwa moke alobi nakotombola lingenda na ngai ya nguya mpona kotombola kopesa yo nguya me yo koza katikati na bagunya na yo loba amen. Papa mamelenge nzambe azobenga moto moko na esika oyo ayebi ete bagunya bakosala yaya moto akosa yo te na mokili oyo nasolobi tikala nalinga mokili oyo aza enemi na yo nalinga mokili oyo pena nalingi te naza enemi ozokosa bokolo na biso moto ya liboso asala mabe na moto te ayiba te azwa mwasi ya bato te asala te eloko moko te ya mabe me bayinaka ye kona lobi soki nga nzeta bobeso bayini ngai yo bongo bino nzeta kokauka loba amen. Yaya mokili ekosa yo te eza enemi na yo nde tolobelaki me nzambe azosenge epai na yo bamunia bakosana bango me yo domine likolo bamunia wana loba amen. Okobotama na kati ya famille nzambe ayebi apemete kaka yo botama na famille wana ntango ozobimisa mutu okokuta deja koko moko si amina makambo okokuta tata leki okuta grand frère si amina makambo ye mutu azokonza na kati ya mutu azodomine likolo ya bato nyonso azosala soki mbongo na kisi azosalela mitu ya bato azosalela bamatela bato okuta moto moko na bondoki ye ndefa te na famille azolekisa azolia tala te okuta moto moko na famille bapesi ye mpungu ya famille to kolia ya famille obotami na famille wana otali deja bokonza molili se ezalaki obotami mpe na makila to tata boza na bondoki mama aza na bondoki to moto moza na bondoki makila wana obotami nango ezobundisa yo nzambe azosenga epai na yo okonza likolo ya magunya na yo loba amen. Magunya bakozala yaya me nzambe azosenga epai na yo tominomine de tes ennemis. Il faut konza okoma na dimension oyo oleki likolo ya moto akonzaka na famille loba amen. Est-ce que mwana nzambe moko asali awa? Est-ce que mokristo moko asali awa? Nzambe azoloba na yo tika kolelaka lelaka tikaka obangaka tolobaki ete kobanga monguna na yo te me nzambe azosenga na yo okonza likolo na koko wana oyo azosala misamisana likolo na moto wana amoni ete ye fe na bondoki abi konza likolo na ye loba amen. Soki okonzi likolo na ye c'est alors comme on a dit oui ya solo bokonza likolo na ngaloba amen. Yaya okoki kozala na kinga te na kata famille wana soki nano okonzi bondoki wana te soki nano okonzi te bampungu ya famille na bino soki milimo ya famille edominaka famille nano okonzi likolo na bango te okozala na kimia te loba amen. Kimia na yo ezodependre kaka na nguya nzambe apesi yo na mokonzi yo kozala ngo likolo na bango bango bafani oyo tobota me makambo ezochange boye ndenge nini po moto moko azwi bokonzi likolo na bango loba amen. Yawe dekonaka bazosalela kaka babokonzi ya mokili na se bazosalela bokonzi ya mokili na se basalela kombo ya bato basalela oyo moko soki milimo moko ya butu soki ya ndenge nini tolobelaki yo bokwana vanene alobeli yo ete satana azobundisa yo d'abord aza limité loba amen. Tomonaki yango epai na Job akuluki Job na baforme nyonso azwi nzela te po azalaki limité efo asenga nzela epai na nzambe nzambe etaka apesi ye nzela nsima abundisaki bomoi ya Job akoki kosala eloko te na bomoi no soki nzambe wana apermetre ete loba amen. Mpe tolobaki ya mibale ete moto azobundisa satana wana
Yebete Yesu salonga ile kurusu. Yesu salonga ile komba itandifere. Bitu pasito kuna sitolonga. Yesu sabunda longa. Bisu to swaka ke longa to kumisa kaka zambe wanaloba amen. Yo konza mikolo na ye. Yaya ça passe. Comment yo mo Kristo bazo konzo mikolo na mwa sorcier. Mwa magicien no goboye. Il faut vivre le banazambe loba amen. Kotanga le banazambe te kapona kotanga no loyenge. Le banazambe otanga lisa. Comment ngana zo vivre on ngafa na vivre le banazambe. Le banazambe on zamba lo bilio zo vivre loba amen. Ami yako fanda pembe na ngai. Asito à ma droite. Jusqu'à ce que je fasse de tes ennemis tes marches pieds. Fanda na loboko na ngamo bali. Kino ngana go yo kokomisa bakuna na yo e fande lo na yo nyatelo na yo. Ato tamboli likolo na bango. Basana bakisi basana badini me yo no tambola likolo na ngolo ba amen. Ba kwa ki ba maso na nzela yo tamboli likolo na babi ye wana. To sala nyos. Même à Kaboga ils aussi batté pourquoi le bagi il déféró la guerre mais il défait go pour le ba amen. Yaya, oza kotote oyo bakoko konzali na bato bisala mabe. Mais yo sa koto yo konzali likolo na bango. Mais kimia na yo ezo dépend de kaka soki yo konzali likolo milingo. Ezo dominer na famille. Na lopango yo fandaka ezala milimo moke dominaka na barabara yo fandaka milimo dominaka na kati yo fandaka milimo dominaka soko continue ko na ngote ozana se na bango mais nzamba to loba domine au milieu de tes ennemis loba amen nzamba yebaki na ndako wana ofandi ezala makambo to epi ba mapango oyo soko kote fo futa mpaku okoko bimate soki mwana moka tikalite okoko bimate soki biloko ndako tikalite bakota ka biloko etonda meta ko zodi maboy ba nyongo leki koleka. Nyongo combien 13 mois. Otali o calculer lo exact. Papa tika kana biloko. Na ba frigo na ba TV tikali. O futi pa ko bima boko pam. To mona ba ndako koti. O moni wa ndako télévision dans la télévision sala ka sote. O tala frigo ba tutu ba kota na kate sala kate. Biloko nyoso do ku fa lo pam. Mais ça passe no bana yo atokoti na lopango wana. Domino milieu de tes ennemis lo ba amen. Alléluia. Est-ce que mon Christ nous croit ça? Amen. Zambe nazo sengo konza likolo na bato wana loba amen. Amen. Même Israël Zambe ribota ya nzambe. Mais nzambe ateyeba ki ete minemi bakozala. Israël bozala na kimia il fala konza bamboka nyonso na kizinga na yeloba amen. Nami natanga zaidi kimia ezalaki poni bobuta banayi kobangisa bamboka nyonso ezingaki zaidi. Bamboka nyonso ezingaki biso wana kosakana mote kusaka mboka na mulokola Kadafi azoloba biso na basoda lokola bazairwa azosepelaka na bakomando lokola ya biso ponini mobutu azokonza na bamboka nyonso mboka nini banakoloba na lero wana Rwanda ezoloba lelo Uganda Burundi ni mboka nini koloba angola mboka nini ponini azokonza na bamboka nyonso esali ete ye afana na kata kimia loba amen. Yaya okofana na kata kimia te take batu wana misala wana ezosala nano loba amen. Mon Kristo azokima akimi nini wana la na ndako ezali tata mwasi na ndako tata mwasi wana chora kusale bapere kutu bango babanga kai yamuna ibulana na l'église yamuna kepa frère moko songolo nanu tata place bolana yaya mutu wana fafana na bi na lala na bandako eza bandako te loba amen. Na bete bino lisolo ya ko batina ke mystère ngubi batina mwana yo kofana kata uti mboka yo kofana kata ta kende pando kwa zo fana pando mwana pando ka kina mission na ye abe disabilo ko nyoso ado aki disabelo kata ndako wana mwana ina kata ndako asali ba misala nyoso sorcellerie asali mais noko aso fulu kaka noko aso matabagira makabezo ke de bien esa nini abengisi na mboka ake na mboka tanga ke na mboka tata ni kasiriki mais yo za ndenge yo batino na mission kuno zo sala logo te mendenge ni o ko sabi nda kuona moite abi zela ngabo na zoke bonso na kena banga mission simita na boyo boyo chef na bamba tibia yi kama nataka tata ni ya matamu haya matamu oto ndeni o pesi o benga kiteno tinipelete te habite na mona ki posa na bino ya mona yekaka na fana mwa mikolota mwa emwa bongo simana mozonga ngai okay bon mais là parce que ndakite bosaba
basalo pe kuma na robe chambre adali na salon kana pe wana balani na butu wana tatale ka sali be katasha ba forme nyos apeti ba biloko atali ba numero nyos asala ba numero bolukuta nakata butu tatale ka shu masuba oyo lokaka ya 1 litre te kana pe nyos surtout président basu de Tanzania sopagne lokola mai na tongo wana 5 tatale ka beteli ba mopo abi na sala kele biloko ngakuna na mboka kuna na pale na tika bato ba usala ba bilanga makamunyo sudi na ozo oh papa yo sala kiamo olubi na biso usala mois bo shiko ko ba ba bite na uyana ngai benda tata tena mboka kuna shiko makama mboka yindi ba yeshiko batendi samba bi omori tatali nika akimaka nzoka amona makama bina simele da no oh obi to comprendre ndako masuba na masuba wa tatali nika suba ta abime oyo wana zogelaki po makamba kutanaka nango yango te. Haleluya. Soki moko na libozo suni boko moko na mibale. Haleluya. Akutani nango sabeke na mboka babi boke na bino batako mususu menda kono boke na temwana na simba mashi. Sako kera na mboka na baba simba mashi. Boba babi kaka ke mutu ta dimension fo zakana mashi. Babi simba mashi. Haleluya. Yesu alobakete baobenga bino ba prince de démon. Haleluya. Baobenga ba prince de démon. Bato ba konzi ya ba démona. Pour le niveau au sein d'un niveau wana te loba amen. Kono so ba tanga so Psaume 82. Le cas Psaume 82 ma loba 6 à 7. Psaume 82 6 à 7. 82 6 à 7. 82 6 à 7. J'avais dit, vous êtes Dieu. Vous êtes tous les fils de Très-Haut. Cependant, vous mourrez comme des hommes. Vous tomberez comme un prince quelconque. Alléluia. Amen. Amen. Yaya nzambe basakana na yete. Ari bino nyo somoza bana ya nzamba likolo. Nyoka bota nga nyoka loba amen. Kosha bota ka koshi loba amen. Nzamba ko bota ka bazambe. Asono babienge na yemi saki bino boza bazambe. Me bozo kufa lokola bato mukili kaka boyendegede. Bozo kufa lokola bato na mukili. Sasa lo bini na lo biete soki kaka bakatika soki. Na kokoma lokola bato nyoso na mukili loba amen. Ayebaki ne asa mota mukili te. Asalo kola bato nyoso mugite ya nzambe katikati na bato loba amen. Amen. Amina yemisaki bino bozaba nzambe. Me bozo kufa lokola bato na mokili bonene. Bo kufa lokola bato na mokili. Bozo kufa lokola bato na mokili. Me bino bozaba nzambe. Lokola mwana mokonzi moko songolo akoyi na yepe. Bokonzi nzambe zali kona to baki bolimo na nzambe. Oya longi sakrisi kakata bakufi. Balbiyete ase kwa kina biso lomo yesu ntango akufi na biso na nzela na bate pe tosekwe lomo na ye loba amen. Nasi na kufa pe na sekwa mutu ayoko bomanga mbala mibala sante loba amen. Akufa pe na sekwa na toloba kite soko zo baptême te il faut zo baptême loba amen. Usaba nzambe ya usa nzambe pe na yo ofu garanti na yo okena lopango moko po tata wana akanga lopango lobina lopango yo mutako kota patika mwana yopo koto tiki mwana muso comprendre makambo te na balabala oyo mutako bala te yopo kota babala wana libala nge kanga mi pona balabala oyo bali batu babala kate yaya kona lobi ete na lobaki bien musaba nzamba mike loba amen. Musaba nzambe oyo muzali bana ya nzamba za likolo me bozo kufa bozo nyokwama bozo telengana lokola kaka bata mokili okepo teki te lokola ka bata mokili pe bateka kite muta mokili asana mwa kisi nene biso ateki yo mwana na nzana yo teki te kona lobi domino mine de tense ne miloba amen. Yaya posa na kimia olonga longa batu wana nyoso bozana bango na ranger wana epa yo tekelaka masango loso soki nini na wenze pa yo tekelaka banda kokonza banguni ya wana nyoso loba amen.
La famille peut d'abord me dire, oh, il y a la magie. Pour moi, il y a la magie. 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 Comme un moto, à son compte, à biso. Comme ça, à Katabagounia, amen. Dans le quartier, il y a un quartier. Dans l'église, il y a un bandal de Koufa. Au tali, il y a un bandal de Koufa. Au tali, il y a un bandal de Koufa. L'église de Koufa, Koufa. La mission qui va vous Koufa. Mais il y a un ensemble. Amen. Nakutana mabitumba. Ola nakata kutoka l'église comme on appelle que za ba fokole biso ba to quartier ko meninga na mikolo na bana meke. Ba to beta ba mantanza. Ba to beta mantanza ba to kaka tout le monde vient de Jérusalem. Ba yesu ko ba to beta na l'église. L'église ba to beta ku za ba do mon. Ba ko bata ko ta te ba ko simba yo. Alléluia. Si ma mikolo na wana na to de kama na ba mo ba to kaka. Basta bino. Batika yo vivre. Amigoyoka kiamo. Bomona kiamo. Alléluia. Amen. Utako kitana te. Nena, oli ponu no tondo ke za kwa kisi na yo, osi mo bodogi na yo, ale mutako leksanan, o le isinga. Aya yo ko za febre ko lengi. Dizati, mwana oya nga mwana onga na bolinga moko. Yo si mo kindogi na yo, o tendo le kisa mwana grand frère. Oh mon petit frère, parce que vous les savez, moi, yanga. Oh, qui vient d'appeler. Regarde, moi, là, oh, Emmanuel, la bouée. Gars, pasteur. Alléluia. Yaya. Oh, là-bas. Oh, là-bas, la édition. Oh, là-bas. Oh, là-bas, ils ont la tinate. Pour tout un ensemble, n'a pas moi, il va. Amen. Dominer tes ennemis. Donc pour l'ensemble, ceux qui n'ont pas de niveau à proposer, les livres de la famille, nous avons ensemble mouillé la vivre, la confort de la kinyate. Lucas ensemble la dimension, si ça tient aucun abilé, qui l'a abilé? Tout ça, il dit, c'est ça, là, on n'a pas personne mouillé du colonel Matouana, amen. Habitons nous milieu de tes ennemis. Nous ceux qui même pas mérité, maintenant, la kinyate pour aller. Pour ma zone, pour la maman, au tchémoutou, mais pas tchémoutou. Alléluia. Le tchémoutou, il va tchémoutou. Moko eza mboka bitu mokili eza mokili bitu oyebi soki tozalaki kobotama lokola kanelo bandulu bebotama bandi kobimisa mwa motu babwakaki yo koko obandi kobimisa mwa motu belingi ya babotama nayebi so belingi babotama po mokili eza motema mabe bato bali kolongeli likola ntango ozobisaka motu bakonia to ezali yo biso motu ata tobongi te yo likoya biso baniaki belibeli babotama mesabelmi te tout ça, la voix de l'Israël, papa, maman, amen. Il y a un zapato de dominé. Allez, vous avez un zapato de colo. Zapato de dominé, les couleurs de la vie. Comment on fait? On se couille à l'eau de la moquille. Pourquoi c'est normal? Parce que ça m'est fait. Parce que nous avons un kilo d'assez. Nous sommes dans le monde, amen. Nous sommes dans le monde, mais nous ne sommes pas de ce monde. Le Coran couillé, nous sommes ça les aligolo. Il faut que vous ayez là-bas. Amen. Donc, on a dans 1 Roi chapitre 4. 1 Roi chapitre 4. Verset 24. 1 Roi chapitre 4. Verset 24. 1 Roi chapitre 4. Il dominait sur tous les pays de l'autre côté du fleuve. Amataki ko dominé likolo ba mboka nyonso ezalaki na ngambo na fleuve. Depuis Tifas jusqu'à Gaza. Banda Tifas kino na Gaza. C'est tous les rois de l'autre côté du fleuve. Likolo na ba roi ba konzi nyonso o bazalaki mopanzi na ibale. Et il avait la paix de tous les côtés alentour. Mais azalaki na kimia na bazinga nyonso oyo ezingaki mboka na Israeli. Loba amen. Avec Salomon, azalaki kodomine likolo ya barua nyonso pe bamboka nyonso alaki zinga na ye pe mboka ezalaki na kati na kimia. Loba amen. Yaya soko liko domine na kati ya famille bana no basimba bango te commerce no basimba bango te yo fo domine likolo bakunia na yo. Loba amen. Samba bengi moto boka domine likolo bakunia aje ba kotelemela kokosa kokozela bango. Basta ele le kato ba mimi makabelo si matende ngene.
moto wana motika ye batio mopanzi bango batio mopanzi po nzambe moto ekozosala kosangaki yo loba amen nzambe esi atiaka mopanzi bango te otika notia mopanzi oyo eza ekolo mosusu loba amen yo tala te na Israel malaka ekobenga Balaam mabe Balaam yako nakela mabe oyo oyo yo lobaka esimba soko pambona ekosimba soki nakeli mabe ekosimba yaka olakela mabe ekolo moko bazosala ravage kote nyonso bazokende bazolonga yako nakela ngo mabe Balama ye nzambe na bana wana kotelemele na baforme nyonso puta loba mpona kopamela ye kati puta kena kongulutele lokolo na mii mpo kaka nzambe aboyi nzambe aboyi yokolobaki ete ifaudra na communion parfaite na nzambe na yo na nzambe nomozala oyokani malamu puta batelema defendre kombo na ye loba amen alele mbongo batabalaki pesa sebi ngombe batie tumbelo bapelisi apeleli nzambe lokuta ye moka kote na Israel bo abandi kolula ne suli mota ba ye ngai so na dalaki na lokola moko ya batali boto oyo na kufa lokola biboto oyo un peuple mis à part basa na ne tuluku ya mikolo te mais yesa ekolo mususu na ngambo na nzambe loba amen eya il faut pas tomber dans les moutons dans nzambe tomino milele tes ennemis na 47 la papa c'est dans le prier kaka ndenge zanga milima balabala chaque balabala bazana mokonzi na bango bazana secrétaire bazana ni organisation nyonso po satana aza omniprésente loba amen lokola sa bisika nyonso aza tellement organisé nomomona na mokilo na moi ndenge epesalama nango yo kotala chef yo alijoy yo boye yo soto na biso ya poto na kati ya balabala bakosaka balabala mobilo bazana bisika nango basalaka réunion mais frère moko aye kokota na balabala yango nakomanisa na koti ndako kaka ya studio na koti na ye na butu wana balali tellement azali mpe kase ayi mpe kase ila amemaki mwa biloko na ye asambeli ka nzambe adore nzambe alini na ye papa lo papa ye alobina teste nano ya kokota papa wa nani awa natali nano biabi papa lo papa ye asala moto ako boye asa kotanga bibli na kati ya moto moto moko ezopeli zingi ye azotanga bibli na kati ngana kodesi magicien na lupango awa makambo mabebele donc etali akeyosa bandinga mai na kutuka wana nakenda ndio kutala bi awa namoni kana sana ile ifoto sana makasi namoni mazisa kodi na mekaki mwana mmoja kwa ndo pango ukote kuna wewe sasa kitu za dunia ni jambo la sabi mena tesaki na moni afakoni bible butu mubimba wana ngana zote na tangu nini yako la akili ko la sasa tutaka kaka bible baba to kutala ye palobi na ngombo ye mwana wakote na yeshe frela akote jeni asambeli nzambe chikwa si control kati alinza akocha alopango oyo moto akobima te mutakokota te tokola ana kocha alopango moto akobima te mutakokota te bongo na balabala oyo moto mpe akosala wana te akangi balabala mpe nakangi lopango amen amen azala te batata lupango ya badili ere kokibo tokenda kabaita bilbo na lele bilo na lele ngebi ndawali ndogi na ipormo na ndogi sana wali bilo zote bali yesu na bilo basi yo te manya wote ni kile mono nini ka kuangania ya mndimo ne zadile sasa tolone ere kokibo pa oyo pasa ba kamuna ya hivi haina mambo baba na kumoto wewe moto izopenda na barabara terrible huyo anabaki kama mtoto papa lupango kutulie moto na kata lupango donc mwenye kututanalite asa patutana na tado amina togo huyo pendo makubwa kwa baba togo togo lakini kwa nini moto na barabara hiyo ngapi na kibate ndio sana kita tu sana
tout na kama bazo sura kama sura c'est comprendre yo kuto koto ina lupa mo wa fait la kaka yeta pesa mo na moi papa mo kaye pas gêne papa mo na mo ni o kote singa o na camarade na ngapa po ya biyo asa papa bien ko fana na bilo bien ba tu ba umela ni ana biso to za batata na bino to koli to yebi mo makamepele mais yo taka ka bible bege ona la kate taka bible bege ni ona la kate tena la kana ngai mwana tika kukosa biso to yebi biso batata ya bana balo to yebi makamepele ngana yebi ona la kate abi papa na la kana ngai abi mwana na yebi sayo ngai na kingi na kabalabala pakutana bisa mabete ngana bate na kabalabala kidogo ya kubombate ya kubate na hizo lakate ungeni felo amen